Namona ba hypocrite na mokili mais ya Sila Bisalu eza eloko mosusu. Wana Sila Bisalu sikoyo eh, apesi ba joie chronifuati na explication. Naomi abengaki ye na butu, alelaki yango wana, ayebisi ye kaka aya kaka na tournage, azali na programme ya tournage te. Mais Sila, oza hypocrite, hein. Oza ekolo nini? Oza ekolo nini? Po hypocrisie na yo eza somo. Oyebi ke yo oza moto mabe. Yo otindi basalela Naomi émission. Naomi so mpe abengi yo, aleleli yo na butu, mamse nayebi nange eloko te. Bosali video, sikoyo osala semblant. Eh, oza hypocrite, eh. D'ailleurs, bana na bino bayebi ojouer te. Basirène des eaux na bino bayebi ojouer te. Bandumba na bino, babordel, bayebi ojouer te. Eh! Wa sikoyo nini? Sila, eh. Sila mokolo aza boye te na katikati ya bana. Yeba koloba. Soki osepeli na likambo te, loba na moto olie otinda sese na miso ya bato, osala semblant. Wasi olingo moto lokola bachronifuati na bino, bato maboma, alors que yo moto otinda ye bango. Eh! Bato, Sila azali na problème, aza na problème na Naomi. Aprofite nde kaka mpona tournage wana Maria, mpona tournage wana na Maria baza na alliance, mais kaka Maria nde moto basilikeli. Sila, oza ekoloni yo, Christine.